Kofi est très malin, Kofi très malin. Monaka mwa mobali wana, yango moni lelo tokomi na makambo ya gouvernement ya sika. Akeba, parce que wana osambele mingi si alongwe, parce que vraiment ke ntango mosusu amonaka ye aza intouchable. Non, ngai nakende na Kofi na te, bakangaki Kofi na Makala na 7 heures moins le quart. Pamela Shekola, tuna Pamela Shekola te. Kofi heure oyo kosala ngai nabosala te, mais ntango abimi abosala ngai te. Kofi est très malin, ndeko na ngai. Kofi mopa mokonzi akatanga telefone. Akatelaki yo telefone. Alobi non, ngai naza famille ya Gelor te. Mona ndenge basalaka, ngai naza mwana Lita Bembo. Lita Bembo azali papa na ngai oyo akufaki, mwana na biso. Mais bango moko bato akatiela te, yebi ke mais nani, Gelor Lita azalaki musicien na bango, comprendre? Donc je crois ata mosusu meve Rambo, ata mosusu aki kose souvenir, toyaki na Grand Hôtel, ayebisaka likambo me ya Gelor Lita, ayebi yango. Mais omoni oyo tosalaka efutamaka na se awa. Merveille Rambo aleki na TV, alobi ke Katiela te est en deuil, Sunda Base est mort. Sala émission, lusala makasi otuna Merveille Rambo. Chaka Kongo alobi koleka na TV ke boyali éprouvé na Sunda Base. Katiela te apesa nini, lipa sengle to babenga yango to mai. Mais nayebisaka yo ke timo lelo tapesi mwasi biso mama Micho, bazali na bana, bazali Katiele ya te, ekóma te, akokóma te. Mais na kokamwaka, ye alobaka nani, ye Tiaka Kongo azali famille ya Gelor Lita. Mais ngai azali artiste en danger, j'engage yali mpe ntango mosusu ayebi te, yali secteur na ngai. Nayebisa Meve Rambo, ndeko na ngai Meve, oleki na Meve Rambo, il faut bato basala Kofi oyo oyebi te, oyo Kofi asundula ayebi te. Un jour ne Kofi azotinda yo oloba makambo mabe kuta ngai esandra Bumba, lobi Kofi bakowanga na yo. C'est pas le premier porte parole ya Kofi, yo oyebi yango. Oyebi Kofi afundaka? Non, Kofi afundaka. Oyebi yango. Mais ngai aza na mutu na ngai, oyebi. Afunda Ferre. Te, ngai mutu na ngai yebi kemanga na mateta mpona kaka pamba nayaka na mutu moko na soki nayindisi kemanga na mateta ya mbangu mbangu, aya mbangu mbangu. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh c'est. Heureux de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine, le News de Star, le News de Star dans votre chaîne préférée, La Voix du Peuple, La Voix du Peuple, c'est nous, La Voix du Peuple. On ne change pas l'équipe qui gagne, l'équipe qui gagne, c'est nous. Comme j'ai bien dit, La Voix du Peuple, c'est nous. En tout cas, là, je vois Vincent Chiluizi, je vois Daryl Duantessa, je vois Parousia Esayo, moi-même Archevêque Mbedi, en tout cas toute la grande équipe, il y a La Voix du Peuple, en tout cas, je vous love, je vous love, je vous love. Nalingi bino trop, nalingaka bino pe trop. Et pourquoi pas continuer toujours à remercier Daryl Duantessa, oyo aza na prise de vue, en tout cas sur moi biso na bandako na bino, en tout cas c'est grâce à Daryl Duantessa, le roi dans l'ombre, Daryl Duantessa, oyo aza na prise de vue, ye toujours azalaka wana mpona kofilme nga Marchevêque oyo, po ancien Bogar Marchevêque oyo, ancien Bogar abima na bandako na bino. Merci beaucoup. Pourquoi pas remercier bino nyonso, tous les abonnés de La Voix du Peuple. En tout cas, je vous salue là où vous êtes. Pourquoi pas penser à tout le monde oyo baolanda biso dans ces nets moments. En tout cas, napesi bino bambote mingi, bambote na bino. Pourquoi pas remercier ba oyo bayenga, ba oyo nyonso balingaka Marchevêque Mbedi. Nde nalobaka, moi c'est Marchevêque Mbedi, 10 à match, la racine pivotante, la grande marque, eza nga Marchevêque Mbedi. En tout cas, naza na invité na ngai oyo aza vraiment na tant de choses ebele oyo ya koloba. En tout cas, aexitaka te soki aza na makambo ou bien nga mpe so naza na likambo nalukaka ye mpe soki aza na likambo ya koloba. En tout cas, aexitaka te mpo abenga Marchevêque Mbedi 10 match, mpo nga naka na nga molangi ya pembe, nazalaka polele ya koloba ndenge boyebi. Merci beaucoup. Toza na papa Chaka, boni? Papa, nazo préparer combat na nga, combat ya boxe. Sandra Bumba oluki problème, combat ya boxe. Na préparer combat ya boxe, yango nayaki kosala entraînement wa. Vraiment ke amoni mabasa ntango oyayelanga baga na ngai na bakimono na nga, vraiment que ça va quand même, vraiment que soki. Kimia ezali, c'est Mission Noka. Ye baza grand boxeur, nayebi ke ayelanga bagants na biloko ya sport. Est ce que yo okobunda lisusu? Non, il faut continuer, papa. Nazoluka mbongo, nazoluka mbongo. Makofi yango, mbongo kuna. Mpesa kondo mbasi, nazoluka mbongo. Bijisa anani, nazoluka mbongo vraiment que bato baluka mbongo, bapostule yo, postule na boxe. Te, te, na boxe mbongo ezalaka ebele. Ata nazwa makofi, mais nayebi ke après combat, mpo na boxe, soki oganye, bapesaka mbongo, soki opoli, bapesaka mpe mbongo. Alors vraiment que papa Pierre Mputu na no, vraiment que merci. Nabandaki déjà ntango obenga mbala, nabengaki déjà ntango yo ye ye nde na kati. Vraiment que merci, que susu ozalaka nango ngo Pamela Moussa Sabali Blogan. Zwa collègue ne wana. Voilà, bango wana bango nazobemesa na entraînement déjà libeli bela, parce que combat wana ya na somo na azalaka na Londres. Kunter bayebi ye amakasi, mais vraiment nazobongisela mpe awa, naye kozwa vraiment bastratégie. Pamela Musasa babi la grande, en tout cas kobanga te, vraiment po ezobanga te, nameka kaka ntango mosusu mpe kosimba mpe nazwi champion du monde. Merci beaucoup, merci beaucoup Chaka Congo. En tout cas, merci beaucoup, heureux vraiment ndenge oza na biso lelo, ndenge na yambi yo lisusu, nautaki koyamba okala mingi te, naoyoka yo. En tout cas, émission nayambaki yo, bato basepeli makasi na makambo olobaki, surtout mpe makambo ya Sunda Base. Bato basepeli makasi par rapport même bafamille ya mwasi ya Sunda Base babengaki, baleki ne baza na Londres, babengaki. Fifi, oui. Mama Fifi. Alobaki ba contacte. Oui, azobongisa bilamba déjà, basapato. Mama Fifi Chibamba, Naomi Chibamba, en tout cas merci vraiment que monde qui va comprendre que non, ce monsieur là ali mutu moko ya koencourager. Ah, vraiment nakosala makasi. Maître, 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 elanga sachet nanga, sachet nanga na sachet. Ah, omona ke ntango makambo nayebi soki na TV, na émission nakosaka te. Paka sachet, sachet kaka, sachet nanga wana. Voilà, omona nakosala live, omona maître elanga yango, omona ke nauti pa ya Desimbwesi, ayaki lobi. Omonaki oyo eza biloko Desimbwesi eyeni ngai quand même. Oh, Desimbwesi, en tout cas vraiment ayeli ngai basket, ayeli ngai vraiment. Donc ayebi na makolo na yo. Ayebi, ayebi. Oyo eza, voilà, oyo eza. Oyo Desimbwesi moto ayelaki yango. Na Sylvette ayeli ngai zompanda, aza motu moko na ngai. Biso likambo ke nalobaka vérité, nakosaka te. Bayeke Desimbwesi akanisaka mingi. Desimbwesi mesi bazali, napesi mpe onoka panga, parce que faut toloba mpe likambo ya alternance. Yango ekomi koyo na top na sans danger mpe tozosala mpe alternance. Alors nazotika à sans danger, bamiso bacontinue nango neti na États-Unis d'Amérique. Oyebi onoka panga, topesi mbote onoka panga neka mboka. Onoka panga, c'est lui le représentant ya sans danger na États-Unis. Toa mpe na Fedika Adela mpe, oyebi yaka ye nde azali représentant na biso na Belgique. Alors vraiment mokosala ezopusa déjà na musique chrétienne. Toza na mama na biso, comment s'appelle encore? Merci beaucoup. Tokolobela makambo wana. Maintenant tokende na likambo tozala tout droit. Obi archevêque azalaka tout droit. Obi, problème nini ezoleka entre Chaka Congo na Merveille Rambo? Tant tozomona Merveille Rambo oyo aza porte parole ya l'artiste Kofi Olomide, problème ezoleka nini? Non, problème eza nango te. Émission osalaki, émission osalaki oyo etalabaki mingi ke ntango bato ya poto, surtout mama Clotilde na reine Mabundo Lozaidio, Merveille Rambo, je crois mama alobi eza ye te. Kofi nde matindaki ye arépondre nga na à travers émission wana. Alors ye alobi, ntango alobaki Kofi, mopa mokonzi akataka telefone. Akatelaki yo telefone. Alobi non, nga naza famille ya Gelor te. Mona ndenge basalaka, ngai naza mwana Lita Bembo. Lita Bembo azali papa na ngai oyo akufaki, mwana na biso. Mais bango moko bato akatiela te, yebi ke nani Gelor Lita azalaki musicien na bango, comprendre? Donc je crois ata mosusu Merveille Rambo, ata mosusu akiki kose souvenir, toyaki na Grand Hôtel, ayebisaka likambo me ya Gelor Lita, ayebi yango. Mais omoni oyo tosalaka. Efutamaka na se awa. Merveille Rambo aleki na TV, alobi ke Quartier Latin est en deuil, Sunda Base est mort. Sala émission, lusala makasi, otuna Merveille Rambo. Chaka Kongo alobi koleka na TV ke boyaki éprouvé na Sunda Base. Quartier Latin apesa nini? Lipa, sengle to babenga yango to mai. Me nayebisaka yo ke timo lelo tapesi mwasi biso mama Misho, bazali na bana, bazali Quartier Latin ekóma te, akokóma te. Me na kokamwa ke ye alobaka nani, ye Chaka Kongo azali famille ya Guerrero Lita. Me ngai azali artiste en danger, j'engage, yali mpe ntango mosusu ayebi te, yali secteur na ngai, rôle na ngai c'est ça d'abord, kosunga baninga ntango ya pasi. Lelo na biso information, topesi mpe ya son âme Ndai Motumbula oyo tozokana tosala plaque ya pas des artistes. Ntango toleki na maître Alain, maître Alain Lisbeth yebi nde Tiaka Kongo, nga obenga mpe Tiaka Kongo na sport. So comprendre, c'est déjà dans les bons neti papa Sakomi nongo yebi, papa Sakomi no atiaka tiaka mesure oyo babengaka Sakomi. Donc na basociété, so moto akende na basociété, na baentreprise, so moto azosunga bato, yango benge Tiaka Kongo. Ozomona déjà nasali pa na vie na ngai, bazwi koma Tiaka Kongo te na babêtise te, mais bazwi modèle. Alors vraiment ke na kokamwa Merveille Rambo lokola ye batindaki ye mpe batata ne Kofi Olomide alors babêtise ke voilà mbongo. Mais soki mbongo akopesa mpa na ngai te, akopesa yanga, apesa mpa mama tata mwasi ya Guerrero Lita oyo babengi mama Mimi Lita. Bon oui, m'archevêque napesa en live parce que yo aza moto en live, alongola caméra, tokende en live, nalakisa eloko moko boye oyo ka témoignage aza en danger. Oui, olongola caméra, toke mbala moko en live, longola caméra, tokende nalakisa yo eloko moko boye awa. Mutu moko longola, toke mbala, toke en live, toke longola, toke mbala moko en live. Omona ke asa en danger oyo tolobaka eza lokuta te. Nakolakisa yo ke asa en danger, eza mosusu Merveille Rambo ayebi te. Nakolakisa yo mutu moko boye oyo nayebisako m'archevêque, kombo na ye Edi Maziko. Edi Maziko wana, ntango Malembe Champ ingrat wana, c'était un ingrat Malembe Champ. Alors moto asunga Malembe Champ na hôpital yeyo Edi Maziko ye wana. Moto asunga Kokodioko ntina na CNPP, Edi Maziko wana. Otuna ta question ta mosusu nakosi. Edi Maziko ye wana. Pusa moke, pusa moke, tuna mambo ya Kokodioko na mambo ya Malembe Champ. Nga na olinga to. Bonjour papa. Bonjour ndeko, bonjour. Kombo? Edi Maziku Ndongala. Edi Maziku, congolais? Oui, congolais, congolais. Congolais. Congolais à 100%. Donc congolais penza à 100%, mwana mboka. Nazoyoka ndenge Tiaka Kongo azoloba bi osungaka bato, osungaka bakokodioko. Ozalaki comédien ou bien ozalaki nani, ou bien homme d'affaires, ou bien ozopense la politique? Mpe tokomi comprendre bino bomo okota na bastratégie wana, oye nano wana, après suka film député. Bon, ngai mpenza, bon, ngai abengaki nsaki ya Congo, donc pondo ya Congo, pondo ya Congo. Pondo eza valeur na Congo, hein? Nayebi bavaleur na ye, nayebi baqualité na ye, nayebi nyonso asalaka. Au fait, ngai nalobaka y a pas que la tribune politique pour servir ce pays. Mboka eza na batribune ebele plus élégante mpona koservir mboka oyo. Donc ngai naza mécène, naza agent humanitaire, mais naza mpe politique. Nango tozala agent, nango tozala candidat député provincial na kati ya Bandalungwa. Bino moko boyebi résultat, boyebi ndenge eleki. Ah, donc ici c'est pas le cadre oyo ya kosala. Non, pas malheureux te, je suis heureux, je suis heureux parce que nazalaki na concurrent te na Bandal, nazalaki na concurrent te. Bon, vérité à urne, bato tu bayebi yango, on n'a pas de commentaire à faire là-dessus. Awa toza na cadre politique te, awa toza na cadre, bon, naya kutu surpris ndenge bozwi nga, mais naza obligé ya korépondre bino parce que nako refuser invitation na Tiaka Kongo te. Mais mosusu baboye député Bogar boye. Te wana kutu, est ce que peuple aza kutu na mposa komona député ya Bogar? Peuple aza na mposa komona misala, peuple aza na mposa komona qualité ya quotidien na ye ezala amélioré, peuple aza na besoin komona un véritable état de droit. Nde peuple aza nango besoin. Peuple aza na besoin ya discours te, aza na besoin komona Bogar te, aza na besoin koyoka babelle parole te. Donc voilà quoi. Merci beaucoup. Tozwa contact te, tozwa contact. Zeyebisa yo fasa témoignage, ye akenda ntina CNPP esi ya Kokodioko azalaki. C'est vrai, nakenda kotala Kokodioko. Bonne santé na ye, j'espère qu'aza bien. Bon, et je le souhaite, hein, je l'espère bien. Azala vraiment en bonne santé. Nakenda kotala ye na CNPP. Malembe cha, malembe cha, malembe. Grâce toujours ya Chaka Congo, artiste en danger, oyo aza institution moko, oyo ntango mosusu bato bazo reconnaître yango te. Nga en tout cas naluwaka baservice na ye et vraiment chapeau bas mpona Chaka Congo, mpona artiste en danger. Grâce à ye nakenda kotala Malembe Champ na cinquantenaire. Grâce à ye nakenda kotala Chaka ya Coco, les gamins de Chikapa, et je souhaite vraiment bonne santé mpona bango bisika bazali. Napesi bango mbote. Nzambe apesa bango bonne santé, Nzambe apambola misala ya Nsaki ya Congo, Chaka Congo, ya artiste en danger. Et vraiment j'espère que du meilleur mpona peuple, mpona bino ndenge boye kokutanga lelo awa ndenge nafandi awa. En tout cas, merci beaucoup. Merci mbala sima. En tout cas, oui. Fanda. Ouais. Mwa bape tokutanaka na ye, aza en parfaite santé et il est très reconnaissant. Outi. Te, nga azalaka wana. Outi. Te, nazalaka wana. Merci beaucoup lo outi. Donc outi. Oyo Machevêque Tosolola na makambo tozala wana, tokoya kobebisa conducteur. Bokisa place nga mpe nafanda. Fanda awa mpe nasala mpe surprise, nasala mpe surprise moko boye. Tosolola nanu makambo tozosolola te, nga na oguide mission. Limbisa ngai na présente yo oyo partenaire na ngai. Nayebi ke osalaka baémission. Non, oyo na représente yo. Minute oyo conducteur eza so na babike epesanga motu te, opesi. Voilà. Tobandaki kosolola makambo tozosolola ekati ye. Olobi Kofi Olomide moto atindi Merveille Rambo mpo akatela yo telefone, mais balobi ke yo ozalaka contact déjà na Kofi Olomide. Non. Des fois obengaka Kofi Olomide mpe na mwa. Kofi ayebaki. Yo. Non, Kofi akabaka te. Boniko Kofi akabaka, Kofi akabaka te. Oh. Kofi akabaka te. Ngai so moto akabaka, na ndimaka. Ngai ndimaka Kofi ntango ozala na Maisha Park, il paye les factures, mais Kofi vraiment, même dans baguerre luta, il n'a rien donné, même pas 1000 francs, ozomprendre. Alors en bref, Merveille Rambo ezali ye te, eza mopanda atindaki arépondre. Ngai yebi baje ya Kofi, je crois que Yo oyeba je na ye, mais bango balobi ke yo ozowela okota makambo yango. Ntango yo ozolinga okota makambo wana entre yo te, Kofi Olomide asololi na Lita Bembo. Mais bango basololi na bango dans les bons, mais yo réclame yango ke ndenge nakatelaki yo telefone na bike, ndenge bango bapesi raison na Nalobi, papa ya musicien akufaki te, papa na ye moko Lita Bembo aza en vie. Nalobi, basololaki ezalaki te baleka epa na yo. Soki olingi natia telefone, tobenga Lita Bembo, aloba c'est faux. Babenga Lita Bembo te? Kofi? Abenga Lita Bembo te, Lita Bembo mpe abenga ye te. Tala, Lita Bembo aza moto monene. Zompana balita Bembo ntango basala succès, bakofi bazali te. C'était, mais ça respecté vraiment que eka Obama, eka Obama, eka Obama mazoloba azo marché de mote. Kofi n'a rien donné. Makambo ya Sunda Base na makambo ya na mwana Guerrero Lita azalaki tumere na ye, Kofi abimisa ata 1000 francs te. Mais babi Kofi Olomide azalaki na voyage na Non, même avant. Oyo bazalaki na Kinshasa bayaki na matanga, balalaki wana. Ata ministère ya Kofi moko akoma wana te. Donc soki bakosaki, Merveille akosaki. Bakosi na bango, bakosi eloko moko te. Soki tembe, na biso numéro ya Mimi oyo akundaki, napesi mpe ya Ani Lita mbote bazali ya Mimi Lita, vraiment merci. Ani Lita mpe mbote bazali ke Kofi Olomide. En tout cas nayebi soki na émission na yo ke amiyeba, zompande moi ngai na respectaka bato. Ngai jamais aya na nini na micro kofinga bato, non. Si quelqu'un fait du bon net ya Sunda Base, nakumisi papa Bino Cibala. Pourquoi natangi komba Kofi te? Problème c'est quoi? Ndenge papa Edi Maziku azoyebi biso likambo wawa, mosu moko asanda ata mosu eloko ya moke, mais non, ndeko na ngai, j'ai le pouvoir. Kofi Olomide engage seulement le musicien de Quartier Latin. Ako engagé jamais musicien ya JB, ya Yoera to ya Ozekwa, mais Chaka Congo peut engager, c'est un cas dans tout le secteur. Pour votre information, Edi Maziku ya kokosa yo te. Ngambo nazwaki 50 invitation ya baartiste mpona investir ya chef d'État papa Félix Tshisekedi mpe azali bayebi nde baganga. Nalobi 50 invitation baartiste ezalaki, ngai moto azwaki yango, ngambo nakabuli. Kabuli. Nalobi. Na répandre ngai nazwaki 50 invitation ya baartiste et pourtant na 50 olopesa banani? Non, baartiste bazalaki asana mpe bainvitation ezali yango yaliki eloko moko ya Donc ezali nango teke o wana misana azalaki pi petit ya politicien wana? Non. Donc ti Héritier Watanabe bayaki na possession serment ya Félix Tshisekedi. 50 invitation. Kongo moto apesa bango invitation? 50 ezala, non, ya secret te. Te, mpo biso toyebi ke wana pi petit. Non, papa, na bien, papa, tolongola biloko wana. Il faut tozonga na état de droit. Ngai nadi chargé na mozo comprendre so bayebi pasala sans danger. Ozalaka mpe important, namoni. Mais mais ka bango bamise mpe banywa yo quand même mpe kende epai, tozonga epai. Nalasoma mikanda, ngai na mikanda te. Mais siko bandima ko te poani? Non, papa, nalobi Kabila azolongwa, alwaki 15 personnes, azwi bango te. Ye na mbongo ebele, azwi bango te. Bonga nazwa bango wapi? Yango moni na structuré sans danger vraiment que Nzambe kaka ayebi oyo nasalaka. Oyo ayaki na palais ya nation ya bapapa Kiamwangana, bamombe gauche, bamwana ngai na mpe mwana ngai Sandra Mpongo Love, nayetini invitation na ba 0 heure. Félix Wazeko atindaki maître na ye akozwa invitation na ba 23 heures na hôtel na Pullman. Yango orgueil te, mais balandi, yebi ke soki babengi moto oyo. Bafélix Wazeko bazwa invitation epa na yo, Bahéritier Watanabe? Nani oyo tozali yo otuna te, oyo mama Losanzola, ye yebi ye te. Alia mbongo ya politique fort, nga na alia mbongo ya politique fort, yabi. Bon, moi, je suis très reconnaissant parce que invitation na ngai, étant mécène ya mboka oyo, nazwaki yango à travers Artiste en danger Chaka Congo, ayaka kotikela ngai à mes propres invitation na ngai. Donc na yango nazolouer baqualité ya Artiste en danger oyo eza représenté par Chaka Congo. Donc eza institution monene, organisation moko monene oyo tokonéglige te na mboka oyo. Merci beaucoup. Mais papa Loza, yesa bonga na vinga na oka mwana yebi ya bonga pe ya bapale pe ya bacar po ye nyonso na PPRD azalaka. C'est ça l'artiste. L'artiste n'a pas de couleur, mais c'est le journaliste na sepeli. Vraiment na kotémoigner kaka bolamu oyo ya PPRD. Ya Congolais. Donc monsieur le président de l'artiste à danger, otobenga na kombo ya Ntsaka Congo. Donc mingi ya koloba eza te. C'est un modèle pour le pays. Parce que na ba pays mosusu, moto lokola Ntsaka Congo azali moto, il faut gouvernement nde soutenir ye. Etia mpe bamoyen, mais nasepeli lelo nakutani na grand mécène à travers toujours Artiste à danger, président Edi Maziku, oyo mpe azali homme culturel, alela art, asoutenaka biso. Bamosusu bazwaki lobi, mais ngai lelo nde nazwi contrat na ye mpo na kolakisaki moto na moto aza na ngonga na ye. Soki ozoloba na biso, il faut koyebaka kopozaka mpe mituna, parce que na Congo na biso tomesana koloba mpe ebele bato baza kokende kobebisa réputation ya bato. Ebele bato baza kokende kobebisa réputation ya bato, eza bato basalaka eloko te. Moi, j'ai mon emploi. Mon emploi, c'est le théâtre. C'est-à-dire théâtre ezali église qui est au milieu du village. Ezali, je suis ambassadeur du peuple congolais, je suis église qui est au milieu du village. Comme vous parlez du PPRD, c'est normal parce que c'est le parti du peuple pour la reconstruction de la démocratie. C'est comme ça, s'il y a une invitation. Neti makambo ya Prestation serment ya mokonzi ya mboka. D'abord napesi mbote président Fati Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc po omona ke esika baosala passation du pouvoir depuis na non, nayebi mposa na yo, mais biso tolingi polémique te mpo toya bapoliticien te. Nous avons droit de soutenir notre institutions, notre autorités. C'est ça notre objectif. Même oyo ozosala. Na poto bakana kote, hein? Bon, na poto bakoka na ngai na partenaire te, donc batika konommer ngai te ou bien natika kozwa mbongo moko te. Bapesaka ngai, kende kopesa na institution te. Le grand mécène akenda kuna, oyebisa oyo mosusu baluka kwa bombela yo. Bon, ça veut dire que Chaka Congo, depuis ngai na ye tovandi awa, neti lelo papa azali na besoin na nga, abengi ngai mbala moko na ye. Donc nakendaka na invitation. Lelo soki tobandaki kotambola na mama mokonzi ya mboka, mama Olive Lembe Kabila, oyo topesi mbote, oyo apemi lelo, atikeli mama Denise Kisekedi mbote, première dame ya mboka na biso, la grande dame. Balobi na français: derrière d'un homme, il y a une grande dame. Ça veut trouve une femme, trouve le bonheur. Fati. Pardon, émission na ye, émission na ye. Pardon, abotolo émission. Pardon. Aza na mafuta moko. Non. Même ma Mireille Mbayo, mais na biso po ngai, ma Mireille Mbayo ni la chargée ya musique chrétienne à Sans Danger. Yann Mambo et bien Yann Mambo, c'est lui déjà le vice-président, tout le président tobondi ya bakombo ebele. Vraiment que en bref, asa danger, ndenge papa Edi Maziko alobi. Te, namoni batémoignage déjà bapesi. Il faut quand même que bayeba. Invitation ka epa na ye, nazali artiste comédien simple te, mais nazali coordonnateur général ya Pakosiko. Pakosiko, c'est une plateforme des artistes et comédiens cinéastes congolais, c'est notre partenaire. Donc soki moto alobi na Chaka Kongo mabe ou bien abenge moyibi, abenganga mbamo moyibi. E namona bato nyonso bazalaka contre idée ya Chaka Kongo, baza na bolingo na mboka te, parce que mpasi oyo tato amonaka papa, même soki balobi ki osala place ya Chaka Kongo, okodémissionne. Soki oyebi ata ndenge atambolaka même. Na wewa. Alors vraiment Merci beaucoup. Alors en bref, que okosala émission, parce que c'est un monsieur qui a beaucoup de bonnes initiatives. Bacontact. Voilà, puis ye problème na ye. Toza bato oyo tokoloba clair. Soki oleki message na biso na La Voix du Peuple, to bato nyonso baka na poto bayebi La Voix du Peuple. En tout cas, message soki eleki, ezalaka capté. 93 000 abonnés, en tout cas eza moke te, balandaka biso. En bref. Yango tozoloba nini oyo oloba te avant tokende na place wana, na problème oyo ya Quartier Latin na Merveille Rambo, yo koloba nini mpona leki na yo Merveille? Il faut koyebisa Kofi que régime échangé zompanda. Yebi Kofi abikaka ntango abetaka danseuse ne, ntango azangi makala, moto abikisaka ye esi alongwe. Lo azala très prudent, aevitaka kosolaka na bato, eza malamu te. Merveille Rambo, so batindi yo, ngai tozala no bien. Merveille Rambo, nayebi bien ke Kofi atindi yo. Oyebi ndenge Kofi atindi ye? Kofi, nayebi aje ya Kofi. Ye aleki na ndenge na ye, biso adefendre patron na yo. Nalobi puissance de Lausanne, kokozo koma, pourtant kokozo likambo moko te. C'est Kofi Olo nde moto atindaki ye arépondre ngai à travers bémission wana. Merveille alobaki ye Kofi azalaki ne kutu te. Non. Kofi azalaki na voyage, nakeke bamusicien bango bazalaki. Azongaki. Balalaki na dei wana, yo na dei wana. Image ezali, image ezali, image ezali. De toute façon, basololaki déjà bien na papa ya mwana. Non, c'est faux. Yo okota makambo yango ndenge nini? Nga nazali babi yo oza nani epai ya mwana wana? Yango alobi te, sa émission na Merve Rambo, tuna ye. Merve Rambo, oleka na TV, olobaki Sunda bozali en deuil. En deuil. Mais deuil bosalaki nini? Quartier Latin, qu'on fait de l'argent, a des moyens wana. Ngana olingi Kofi asala nini mpona Sunda Basi etant que JB Mpiana oyo Sunda Basi ndenge okole pa JB Mpiana, JB Mpiana basali nini eloko te? Sikomi bolingi Kofi asala. Ngai namona esika à part JB akataka barépétition ya baconcert, namona pa Mosaka aleka te, Roger ngai naleka te ke non, BCBG en deuil. Mais Merve Rambo aleka na TV ke Quartier Latin est en deuil. Ozomona balokili bango, ils n'ont rien fait na matanga Sunda Base. Mama Fifi Shibamba, en tout cas mama mama Chibamba wana, yaya na leki ya Micho, mama Micho, mwasi ya Sunda Base. Lelo nayebisa yo, eloko ezosanga mpasi mingi, c'est les enfants ya Sunda Base oyo atiki 4 bana. Vraiment esanga mpasi mingi ke normalement, si nous étions organisés neti baKofi Olomide mpe akokita mpe na ndako, aketala mwasi wana. Mais jusqu'aujourd'hui, Kofi asali ta pa te te, eloko moko te. Kofi akende na mamba Sunda Basi mpona nini? Azaki misene, abeta na Quartier Latin. Mais bato bayebeli mingi nde epai ya JB Mpiana. Non, JB nayebisaki. Yo ozokima epai ya JB, ozotinga. Non, JB a un problème. Nayebisaki na émission elekaki bere bapakolaki ye, il n'a pas pu supporter ça. JB vraiment nde makambo ya nani ya cellulaire, c'est JB tati, c'est JB, ozomprendre. Mais oyo bato balinga na batélévision, soki JB ya motema mabe, akanga bango, alakisaki biso yebi moto abombaki Sunda, atindaki moto asunda Base. Mais jusqu'aujourd'hui na bakangi ta moto moko te. Vraiment que en bref, nayebisa Merve Rambo, ndeko na ngai Merve, oleki na Merve Rambo, il faut bato basala Kofi oyo oyebi te, oyo Kofi asundula ayebi te. Un jour ne Kofi azotinda yo oloba makambo mabe kuta ngai Esandra Bumba, lobi Kofi bakowanga na yo. C'est pas le premier porte parole ya Kofi, yo oyebi yango. Oyebi Kofi afundaka? Non, Kofi afundaka. Oyebi yango? Mais ngai aza na mutu na ngai, oyebi. Afunda Ferre. Te, ngai mutu na ngai yebi kema ngai na mateta mpona kaka pamba nayaka na mutu moko na soki nayindisi kama ngai na mateta ya mbangu mbangu, aya mbangu mbangu. Nalobi babebe te, nalobi kaka baso bana preuve ya matanga, baye na image. Te, bango babayaka eswa omoni mpona niso akatelaki yo telefone, azalaki na bapaya. Non. Kofi akataki telefone. Kofi doit me respecter. Tala oyo nasalaka. Soki bakatelaki telefone, so azalaki na bato, yango akatelaki yo telefone. Wana raison na yo, Kofi. Te, ndenge bango mpe balobaki. Ayebi bien ke so ayambako mpe na batelefone. Ayebaki. Mais jour wana, so akataki, peut-être akozala na bato, akozala na réunion. Ayebaki bien ke aloba ya gero Lita. Ayebaki yango bien. Kofi est très malin, Kofi très malin. Monaka mwa mobali wana, yango moni lelo tokomi na makambo ya gouvernement sika. Akeba, parce que wana osambele mingi, si alongwe, parce que vraiment ke ntango mosusu amonaka ye aza intouchable. Non, ngai nakende na Kofi na te, bakangaki Kofi na Makala na 7 heures moins le quart. Pamela Shekola, tuna Pamela Shekola te. Kofi heure oyo kosala ngai nabosana te, mais ntango abimi, abosana ngai te. Kofi est très malin, ndeko na ngai. Merci beaucoup, vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Mais na Olinga, personne au micro, pas le grand mécène. Edi Mazikou. Edi Mazikou. Mais c'est Edi Mazikou. Nayebi te na bamusicien oyo balobaka Tiaka Kongo, ndenge yo oyebeli ye, bao balobaka aliaka mbongo, yo koloba nini na ndenge yo oyebeli ye? Limbisaka, azonga nano Malembe Champ, ingrat wana, Malembe Champ mourant. Azwa dialyse, mais nini n'était pas. Dialyse wana te, boloba na dialyse wana, alingango te. Papa na nga akufa. Makambo abikisa Malembe Champ dialyse. Kotanga akokoma maladi wana te. Moto abikisa Malembe Champ dialyse. Ezala problème barente. Mais oui, Edi Maziku akendaki. Nalingaka te, papa na nga akufa. Edi Maziku mutangi nofuta manini. Ezalaka trop cher, hein. Mais oui, c'est Edi Maziku. C'est très coûtant. Edi Maziku misaki mbongo, mbongo atanga apesaki yango, apesaki bana ngai to afuta Malembe Champ. Mais Malembe Champ afinga moyibi, Kokodo afinga moyibi, somongo normal. Papa afanya liboso na biso yeyo. Mutu mpona dialyse, dialyse c'est très coûtant, c'est père wana lar. Bon, eza kozala na mbongo te. Au fait, partager eza éducation, eza éducation. Nga naloba mambo. Oui, ça coûte, mais bon. Na Ngalema Center. Bomo ya yebi ndenge ekutaka. Bomo ya moto eleki nyonso, bomo ya moto eleki nyonso, et puis bolingo ya baninga eleki nyonso. Donc quand une vie humaine est sauvée, eza gloire pour Nzambe. Mais ozwaka retour ntango osunga bamusicien, ozwaka retour? Bon, retour eza bokonzi ya likolo, retour eza bamusicien bango mo retour. Bon, na bamusicien. Bazalaka baingrat. Non, ben j'entretiens de très bonnes relations avec presque tous les musiciens. Nkumu Manda chante, JDT Mulopwe, Héritier Watanabe, Fally Ipupa, Werrason, JB Mpiana, Félix Wazekwa, Karmapa, baza ebele, bave Libeki Lita Bembo, oyo nga nabengaka showman, showman, donc azalaki numéro 1 ya spectacle na Zaïre. Donc ba grand-père Bozi Boziana, baza ebele. Soki na bando tanga bakombo, naza na problème na musicien moko te, parce que nakoki mpe kozala na nga na problème na musicien te. Ata bavieux Rambo wana, tokoli na ye na Bandal, ye na Lubumbashi, nga na Dekani, tokoli esika moko. Donc bon, soki wana eza baproblème na bango, eza bachambre noire na bango, nga nakoki kokota te. Ngai naza na koapprécier moto juste na valeur na ye. Tiaka Kongo mosala na ye, vieux Rambo mosala na ye, bana Wenge mosala na bango, vieux na nga Josar mosala na bango. En fait, nga naza artiste musicien te. Napesa likukuma. Vas-y, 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 vas-y. Napesa likukuma na bana Wenge nyonso, nani oyo osepelaka ne mingi koleka? Likukuma, so oza mobali, loba. Bon. Likukuma. Na bana Wenge, parce que nga naza pionnier ya clan Wenge. Question eza simple. Nga naza pionnier ya clan Wenge, nakoli na Wenge, topesi Wenge oyo Wenge ekomi lelo. Donc tolingaki Wenge na bomoko wana ya bango nyonso. Donc naza na particularité moko to nakoloba bio nalingi oyo, nalingi oyo. Donc Wenge, c'est le clan Wenge, c'est une famille, c'est une famille soudée. Donc voilà quoi. Nga soko ye na nga, il faut préparer. Merci beaucoup. Bon. Pesa na mama Losange, tokabwana ye dernier témoignage soki ezali. Ye alia mbongo ebele, nayebi, nga nayebi kazalaka na mbongo ebele mpona monaki na pepe. Mbongo ebele ezala kozala na bato balobi zanga mbongo ezala na bato. Mais likukuma, place yo olobi wana, soki opoza nga na nga na répondre. Mais mpo na président, nga na oloba, ozomona. Natuni, napesa likukuma. Pesa nga likukuma. Yo landa Mbali Osombo to te? Nalanda mama Mbali Osombo. Ah, mayele. Voilà, alors tomoni tokomi na suka. Vraiment, vraiment que merci, émission ya kitoko. Vraiment que omoni que dans la vie, faut ozala mieux na reconnaissance. So na Edi Mazik, so na malo sanzula aki na répétition na motel Fikine, mabenge ye mbala moko. En tout cas. Toremercie badéputé na biso Jean Goubald, Paul Balenza, papa Vital Sunzu, Adolphe Nombasu, en tout cas. Quelques dédicaces pour Non, en tout cas, vraiment merci Sandra Bumba. Kubanga eloko moko te, Kofi abangisa nga te, Merveille Rambo abangisa nga te. Asi en danger 14 ans. Non, biloko alobaki asa kobangisa nga ke o nani. Non, moi je suis le président. Là, c'est en danger vraiment que ma Mireille Mbayo, en tout cas, courage. Merci Yann Mambo, hein, bozwa flamme ya asa en danger. Nayebi pe ba ndeko na nga oyo nayebisa kotoza biloko nani. Desimbwese, en tout cas merci Desimbwese, en tout cas. Na lara nayebi pale ne mona maka pa ngande songi songi nayebi pale ne mona. Alors ya merci que oui, ah. La répétition, vous avez ça émission mona ye 00243 81 657 0958 081 657 0958 ou 09 92 30 43 43, contact sans danger. En tout cas, merci Ado Panzu, Ado Panzu, vraiment bon, les sans danger, Ado Panzu, en tout cas, Papi Maïbelanga, vraiment merci que à sans danger, je continuer. Merci beaucoup vraiment, nous sommes na éviter les gars. Oui. Bon, namoni aye kaka mpona koremercier bato vraiment de tout cœur et en toute sincérité. Nazo remercier bana ya Bandalungwa nyonso na confiance oyo barenouvelaki epa na ngai. Bana Bandalungwa bayebi barésultat, bayebi vérité ya urne. Donc bon, ce n'est plus le moment de parler. Toza na Congo ya sika, toza na besoin ya véritable ya état de droit, un état de droit véritable avec des institutions fortes et non des hommes forts. Donc eloko eleki kosenga merci eza te. Merci na bango nyonso. Toza kosorganize ndenge nini tokoremercier bango mpenza ndenge tradition na biso esengaka. Ya pas de problème. Nazo remercier mpe bandeko nyonso oyo baza na poto, Pole Polesha, Eric Lusando, bandeko ya Afrique de l'Ouest, place ebandi na place esuki na ndenge bosoutenir nga, na bandeko nyonso oyo baza na Russie. Nzambe apambola bino, Nzambe apesa kimia na mabota na bino. Bandeko bakufaki na ebale. En tout cas, je compatis na bafamille na bango. Nzambe afortifie kaka bango na puissance ya liloba na ye. Nzambe apesa bango kimia, bazala makasi, milimo ya bandeko bakei bapema na kimia, parce que ebale ekokozala cimetière na bango te. Ezali bacirconstance, baconjoncture ya vie nde epusaki bandeko wana na banzela wana. Milimo na bango epema na kimia, Nzambe apesa bango esika na kati ya bokonzi bwa ye. Merci beaucoup. Tosisi émission Tchaka Kongo, totelema na clôture émission. Merci beaucoup vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Pourquoi pas remercier le tenant du titre, le premier de l'école. Alors, ici, là, monsieur le responsable, merci vraiment. Comme la souka. Comme la souka, comme la souka, vraiment. Comme la souka. Il y a les choses que côté la biso, to kaka biso côté la biso. Oui, to comme vraiment la souka, oui. Tout ça là, hôtel là. La biso, to telema la biso. Non, tout ça là, voilà. Hôtel là. Tout ça c'est déjà ba façon mona, ba hôtel là. Que la Congo tozala quand même là ba Merci beaucoup. Ba talent. Dernier message. Dernier message. Sandra Bumba zala calme que asa en danger 14 ans, alternance ezosalama nango. Vraiment que bosoutenir asa en danger partout dans le monde bozali, que soki na comprendre asa en danger te, je crois oyo batalaki matanga Sunda Base, oyo batalaki ndenge elekaki, en tout cas bayebi ke Nzambe azotravaille à travers na ngai. Merci macheveke ndenge nabengi yo. Oui, nga mpe nalobi donner message nini oyo Merveille Rambo so azotala oyo akoki conclure. Oui, Merveille Rambo, nakoyebisa ye boye: nzela mokolo Kofi akosundola yo, oyeba mabe ya Kofi. Lelo oyeba mabe ya Kofi te, Kofi akosundola yo nde koyeba malamu ya Kofi na mabe ya Kofi. Ciao. Merci beaucoup. Numéro de contact opesaki? 00243 81 657 0958, 00243 81 657 0958. Merci beaucoup. Alors vraiment, merci vraiment que Ekobama, en tout cas merci que bolemba te, en tout cas kosuta sans danger vraiment. Nayebi que Brigitte Anani. Merci beaucoup. Merci. Vraiment, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. On a remercié Dari Dioantessa Oyo Azana prise de vue. C'est grâce à Dari Dioantessa nde bomoni biso na kati ya bandako na bino. Pourquoi pas remercier le tenant du titre, le premier de l'école, monsieur le responsable Ruizi Boula, papa na Brassiton Boula, na Peniel Boula. Na pesi mbote depuis Paris. Et encore, on a pensé encore, on a JP Batiku, le dieu de Lyon. Depuis Londres et depuis Lyon, on appelle Mbote place au Sali, l'homme qui a le pouvoir de bénir et de maudire la vie de Lyon, parce que la vie de Lyon est dans sa poche. La personne, c'est JP Batiki, le dieu de Lyon, on appelle Mbote place au Sali, sans oublier Hélène Posé Kabassé, le silence d'or. Napesi yo babonne guérison depuis Paris. Hélène Posé Kabasele, Silence d'or depuis Paris, napesi yo babonne guérison na yo. Et pourquoi pas penser encore na Odette, ma tante propre, ma tante propre, leki ya mama na ngai, Odette Mwata, napesi yo mbote. Odette Munianga, oui, Odette Munianga depuis Paris, maman na Christy Makwa, maman na Christy Makwa, le vrai Parisien, mwana propre ya Eugène Makwa, le grand pétrolier, merci. Pourquoi pas remercier encore maman Sera, pardon, maman Geneviève, napesi yo mbote. Et puis napesi lisusu mbote na maman Monique Mongani, le cœur à nord, maman Monique Mongani, le cœur à nord, motema ya papa Guilan depuis Londres. Napesi bino mbote na sisi na bino, couple oyo plus de 15 ans baswana te, babunda te. Félicitations maman, ciao, à la prochaine. Chamberlain ya Kalu Congo man. You have been the only constant things in my life, and I'll hope one day I call you able to call you my wife. Since I know you, have a change in the three houses. But in my heart, you have been a really my show. I love you forever, and through it was right to my shine. For all I want, you have everything I need. You are my lady for a long time. For all wrong, I say sorry. Because I know you love me, oh. But all that because I was worried. A secret de jealous. I wanna point to you fabulous. You are my face, you are my one. A secret de jealous. I wanna point to you fabulous. You are my face, you are my one. So let's make it get obvious. Soki ya solo za wangai, pusana pembe na ngai, totana katelela ai, mpona bolingo na yo nde nalapindai, eza likambo ya litoi, pesa bor na beta nde oboyi. Soki ya solo za wangai, pusana pembe na ngai, totana katelela ai, mpona bolingo na yo nde nalapindai. My lady for a long time, for all wrong I say sorry, because I know you love me, oh. But all that because I was worried. A secret de jealous. I wanna point to you fabulous. You are my face, you are my one. A secret de jealous. I wanna point to you fabulous. You are my face, you are my one. So let's make it get obvious. Mtoto wa mama tikisha kiuno, wendo wangu mpaka mwisho, penzi langu mimi na wewe milele. Mtoto wa mama tikisha kiuno, wendo wangu mpaka mwisho, penzi langu mimi na wewe milele. Mupenzi wangu, hey, mitakupenda sana. You are my lady for a long.